perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi bonjour, bonsoir, Bandeko Balandi. Et lelo mokolo lelo 3 Exact Production TV na équipe na Mobimbato Kiti na commune ya Mongafula, précisément na quartier Le Maïmbu. Et toza awa na route de la paix, awa na Le Maïmbu na route de la paix, awa toye ko sala constat ya makadam oyo uti ko tongama ya pas longtemps et netoye to lakisa bino lisusu yango ba habitant ya koto oyo ba natif ya koto oyo oyo bo voyage bokenda botika makadam oyo te ya route de la paix oyo et que tin Gilles Brancerie. Donc na yesu ko rappeler bino et lelo mokolo lelo to kiti na commune ya Mongafula et quartier et tozali Le Maïmbu. Na Le Maïmbu toyoka kozwa constat ko sala ya avenue oyo ya route de la paix. Avenue de la paix oyo eza na kati ya Le Maïmbu eketi. Bonsoir. Bonjour. Vraiment bisika nyonso la fois passée toyaki kosala constat ya route de la paix esilaki nanu te lelo tozongi lisusu po tolakisa bango avancement ya batravaux. Vraiment wana baloba kaka kotonga ezalaka na mikolo moko buka ezalaka mokolo moko mais du moins du jour au jour et ezotongama ezochanger ezokende vraiment prince oyo makadam oyo biso na kinto mesana prince et eza eloko moko euti koyakala mingi te ezalaki te. Donc na cadre bazobongisa banzela bazopasola banzela lelo mpe tozwi makadam oyo et la route de la paix. Donc merci na ba autorité nyonso ya mboka ba continuance merci na emoko ya mail numéro 1 le Fatu Béton Mukwantombolo toujours force et donc c'est ça et donc ya toza na commune ya Mongafula to na commune ya Mongafula ya ba habité commune ya Mongafula précisément quartier Le Maïmbu. Donc quartier Le Maïmbu nzela oyo bozomona oyo liboso na biso boye eza destination ti Pont Matete et sima na biso bezali Gilles Brancerie et sima na biso lisusu ezali nzela ya route rocade oyo teute kolakisa bino na fa passé oyo tolakisaki bino na émission uti koleka route rocade wana et yango oyo mpe kaka ebimeli mpe ka awa ebalani na avenue de la paix ebalani na route de la paix. Donc route ya rocale to bandaki kuna na Kimwenza o to lakisaki bino la fois passée et ya mwana route wana et yaki ko bimati awa na de la paix bimati awa na de la paix et yango to ko lakisa bino donc route yango eza na kombo ya de la paix. Et aux amants natifs ya koto mwana Le Maïmbu. Le Maïmbu ezali quartier moko et bimisa pe bato ebele toyoka ba joueur ebele babimaka na ba Le Maïmbu ba autorité pe ebele babimaka na ba Le Maïmbu ba dika ba parisien bana poto pe ebele bazali banda ba uta na ba Le Maïmbu. Voilà mona pe ozana lupangu soit ozana natif ya Le Maïmbu te mais osomma mabele na koto ozana lupangu na koto donc lelo biso toye to kiti na Le Maïmbu na équipe technique nyos ya chaîne na biso 3 Exact Production TV na émission na bino mesana kolanda les artères de Kinshasa. Donc merci beaucoup au mone pa na bino comme d'habitude na to lobaka benga tia commentaire et tia j'aime et benga surtout benga biso na moni pa na biso to na moni pa na biso te biso ezalaka fierté na biso. Donc ya to kita ozaka toujours na route de la paix o ekei ti pont ya Matete na biso mission na biso to bandiango awa na quartier Le Maïmbu. Donc nde tozo kita avenue de la paix to laksa binango et bongo bomona biso to lobaka TV za radio te et biso za la komona
na koyoka mais bozo mona bozo yoka ndenge tozoloba na commentaire ngala ningaka tier moyo obimisaka ya ba Kongo wana buka kwikila voilà buka kwikila tomate tomate abira yesadae rien botika bafantu yesadae tomate yesasekui donc bongo da biso tolingaka tomoni itondimi soki tomoni te tondima te mpo tokosama trop depuis tobotama ti lelo bakoko na biso bakosama tokosamaka kaka ingénieur place eza fo tokosamaka kaka e oyo premier pont Lukaya tokomi na pont Lukaya donc bana lemu pont Lukaya oyo euti bakongo euti bakasangulu mayoyo euti kasangulu Lukaya donc oyo na kasangulu ezali mai ya Lukaya na sokola yango mpe na kasangulu ya na espace mo basala wana batrisha mai ya Lukaya na niveau kasangulu ndenge kaka tomonaka bamai ya pembe banini na kota mpe site mo na kasangulu kendaka production batrisha ezaka lokwa boye bozomona bana bazosokola bamama bazonika babilamba banini donc basani banini donc biso TV eza radio te TV eza radio te awa pont Lukaya yango oyo pont ya mai ya Lukaya yango oyo oza natif ya koto oyo pont oyo mai oyo sokola na mai oyo boyako bosala baje na mai oyo obina na mai oyo otindikaka mwana bato na mai oyo ntango balaka bana mike obukaka mwana bato na mai oyo okenda oyebi mai oyo oza na États-Unis oza na France oza na Belgique oyebi mai oyo ntango bandeko oya kosaka baki bana mike otindikaka mwana bato na mai oyo otindikaka masa na yo osokola na mai oyo yango wana mai ya pont mai ya Lukaya donc totiki pont ya Lukaya tozocontinue toujours avenue de la Paix et toujours toza na lemba yimbu toujours toza na lemba yimbu place toye kotourner na mokolo ya lelo merci na équipe technique nyonso merci na batechnicien merci na balandi na biso nyonso là je salue papa Guy Kalamabi molandi monene ya tous les temps aboma soldat et pourquoi pas la maman Bijou Mabuta et molandi monene ya émission les artères de Kinshasa et maman Wivine Lukunga molandi monene ya émission les artères de Kinshasa maître Tode maître Tode Chéri Omokoko et mbote mingi molandi monene ya émission oyo c'est tout jeunesse en élo balingi kaka ki banditisme pe ba vie à kuta dire en espace vita imana donc yawa bata vita bayara bata imana bayara ale babomani o babomana kaka so moka gagné babomani babima normal so bagé match nul
avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesuzonga na yo. Bengaki. Lupango oteka yango, parcelle à vendre yango. Ils en a 28 mètres sur 40. Awa na Kinkole. Na Kinkole, so komika na château d'eau, otunika avenue Djika. Pour moni bino espace ezali yango yo. Espace yango ezali. Botungisa ki trop yango yo. Espace eza soko lingo sa la salle de fête. Soko lingo sa la flat. Oye yango yo. Awa. Awa nyonso tu. Bomoni. Awa yango yo. Yango yo. Mobof Chai Clément, Mobof Chai Clément. Mobof Poupon. Yango yo. Donc, tozokende ndenge ezalaka kaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Donc, yango wana. Donc, eza déjà cadastré, mikanda nyonso tout ya lete ezali. Osepeli nango, ozwi kaka biso na contact na numéro eza wana. Tokei to vérifier makambo nyonso tout soko za na avocat na yo. Aye, totali ba makambo nyonso tout mikanda cadastre ezali, toke na commune na bureau quartier. Donc yango yo. Trois d'exa bandi makambo na ye. Makambo yango ebandi. Awa toza na château d'eau. Château d'eau na Kinkole bomoni. Avenue Djeka. Frontière ya Baumbu na Djeka yango. Donc oyo yango yo. Botunaki naza na besoin lupango na Kinkole. Tu sais que ozela yango moni terrain yango. Bengi na numéro eza wana. Okota contact na biso. Pour informer yo makambo nyonso tout ndenge ezali. Bomoni eza bien clôturé. Bomoni quartier ezali bien, érosion ezate. Mabulo ezate. Donc so communiquer na Kinkole okitika na pont wana. Na pont na virage. Ozwi kaka moto, ou bien na moto tikanga na château d'eau. Quand on commune na château d'eau wana, otunika avenue Njeka eza wapi. Oyo na avenue Njeka. Oye. Bon. Awa siko namoni namoni ba ndeko na ngai awa. Okopesa ngai kombo nani? Kombo na ngai Augustin. Augustin. Kamba. Oza ancien ya koto ya quartier yo bien ndeni. Toza biso ka na quartier o. Bon tomoni kolo lupango ache lupango ya vente ndenge ezala kaka yo toko pesa biso éclaircissement lupango eza na problème te. Te eza na problème te, tomoni problème ezate. Donc bino nde bovandaka problème ezate. Donc boyebi pe mko lupango bien yo mtatindi biso donc tokutana na bino pe bana quartier to meki pe ko se renseigner pour le pont ezaka po somba faut na nan to miko tuna pe bino bobi bon problème ezate boyebi pe ko le pont très bien boyebi hein boyebi très bien on a donc bo assurer biso ke problème ezate bon papa kombolani kombo na Jansi OK donc bio boyebi ko le pont très bien na ebie conflit ezate nini ezate donc ngande na zawa makambo nyonso na yebi ekambo moko te eza ya mabe. OK so mutalinga ya awa donc ande tinga da komia mutsu anga ya so lingyo ya ozika transport komi na arrêt na virage likolo après ozwi moto oyebisika moto moto tikanga na château de oyo ekinzela ya Kibomango village so le bakotika yo wana nde okozwa siko adresse ya bien okotuna ka wana bakotika yo place lupango eza. OK merci. Bon toutefois le gars ba numéro ezali makambo surtout ezali so muta komi na château d'eau na bengi
indiqué ti place ya okoma moni donc oza mwa mbongo esilaka mabele esilaka te osombi mwa eloko etikala souvenir kotonga avenir alobi ya bana ya makambo ebele donc yango oyo momoni parcelle yango eza bien clôturé tout donc momoni dimension nango eza 50 mètres sur 27 longueur nango eza 50 largeur nango eza 27 mètres donc yango oyo awa osombi otiekaka portail kaka esili bandi otonga bomoni avenir eza bien pas d'érosion mutuka mpe yango wana bomoni mutuka ekotaka mutuka yango wana ezokota des Écritures avec le pasteur Godin Poy. Azan a raison. Chers internautes, Tokomiawa, et tu seras toujours dans la route de la paix. Et tu es toujours dans la route de la paix. Tokomiawa, place de travaux Zali. Ils ont salama toujours. Beaucoup de travaux Awa. Ils ont salama toujours. Donc, merci Nabino, Bozo Talabiso. Merci Nabiso, Nabino, Bozo Landabiso. Donc, tu es toujours Nabino et Longo. Et Massa, tu as place. Lembaïmo, ah, référence est l'arrêt à la police. Voilà. Merci beaucoup. Donc, et ah, tout ça, arrêt à la police. Donc, arrêt à la police. Pardon? Arrêt à la police, toujours dans Lembaïmo. Donc, toujours continuer. Toujours. Et ah, tu comme un arrêt à la police. Les amours rompent mon roi. Toujours, toi, dans Lembaïmo. Toujours continuer, toujours. Tourner, toujours continuer, toujours côté Mola. Dans Lembaïmo, vous avez venir à Lembaïmo. N'engez allez. Merci beaucoup, chers internautes. Nous allons continuer, on a tout arrêt la police. Nous allons continuer toujours dans Lembaïmo. Et bien, nous rappelez nous, nous dans la commune de Mongafula, précisément quartier Lembaïmo. Bisika wap nous dans l'avenue de la paix. Dans l'avenue de la paix, bisika tu es tourner émission na biso na mokolo ya lelo. Et merci na Patrick Bokolomba. Hein? Patrick Bokolomba et Bamoto na belé depuis France. Vous êtes toujours dans la route de la paix. Merci Nabana Lembaïmbo. Bana Lembaïmbo. Merci Nabana Lembaïmbo. Partout Boza, Bozo Talabiso.
partout boza bozolanda biso et biso tozo continuer toujours musala na biso et tozolakisa bino toujours lemba imbu oyo bomesana komona et boyoka trop lemba imbu yango oyo lemba imbu ezali na kati ya commune ya Mongafula. Voilà, ah toza na akili nimal, ah voilà, akili nimal, voilà, ezali complexe scolaire école complexe scolaire akili wawa. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Merci beaucoup, na maman Maggie Lado na Guidistone, maman la chancelle Mli depuis Belgique. Merci beaucoup, na Diego, hein, moninga ya selele nzembela, ba moto na ebele ba kolo garde miding, hein, na place à Bara. Balobi selele nzembela selele, voilà, tozali chez Nkwami, voilà, espace chez Nkwami, espace chez Nkwami, notre boyebe espace chez Nkwami, ah toza le espace chez Nkwami. Koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato ikoto sanzame kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie posanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba napesi mbote na ngai na J3 de Bruxelles Judikael Ipumbu, hein, mwana bankoko ya bancetre J3 de Bruxelles Judikael Ipumbu napesi bambote ebele nzembela selele J3 de Bruxelles Judikael Ipumbu bakolo garde miding, hein, bakolo garde miding, hein, ani di miding, voilà, bakolo garde na place à Bara wana bakolo masolo bato mundela pesa papier, voilà, garde miding wana bakolo masolo na place à Bara babi selele nzembela J3 de Bruxelles Judikael Ipumbu balobi bana bankoko bana kimbango kinokidi. makambo toboya kilobi merci na bino nyonso bolingaka biso bosabona na chaîne oyo et merci na bino oyo nyonso boza pene na biso et ba Patrick Bogolomba, ba papa Gai Kalamabi, ba mama na biso Uvine Lukunga et ba mama na biso maman na biso Bijou, maman na biso Bijou et te peux suivre ba moto belé et voilà donc Bijou Mabuta, voilà ba moto belé et bino tout bolandaka biso il y a trop et pourquoi pas la mettre taux de tokin
Maître to de toki ne Thierry Chako Mokoko opeshefi bambote ebele. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesuzonga na yo. Oluka, Babolie, Ya Yesu, Ya Kanayo. Baveni yango, zao kota na kati. Voilà. Joli le na lemba imbwa tokota na biso na kati te tokolakisa bino kaka avenue de la paix na lemba imu lemba imu tokolakisa bino avenue de la paix na lemba imu. Merci biso tolobaka buka mona buka kwikila TV za radio te donc Biso va toujours terrain sur terrain au Pesa Veni donc voilà Biso va toujours buka mona buka kukila et TV za radio te au moni au yoki au tali au comprendre aux awapi place nini biso e marchera ne bongo tambola ne bongo zalo la coutume na biso quoi. Donc voilà, ils se forcent nous soutenir tout le barra toujours balabala. Mongongo kaukaka, makole lembaka, aussi venu peu côté ça qui tombe comme casse, venu peu ça côté. Donc voilà, et toujours continuer. Voilà, toujours dans l'embaïm. Mais vous rappelez bien, l'embaïm est zoami na commune ya Mongafula. L'embaïm. Je ne connais Soko banko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ
au soit venu. Voilà. Soit venu. Et merci beaucoup. Merci na bino nyonso. Merci na balandi nyonso bozolanda biso na bokebi nyonso et na mayele nyonso. Merci beaucoup. Nzambe abatela bino ndenge boza toujours de près na biso pona kolanda biso. Vraiment merci beaucoup. Nous sommes toujours là pour vous et biso tozo koba kaka na ko bosser ya ko lakisaka bino kaka kisasa au soit venu. Donc aussi ces allés à venir. Donc on a que ça rapide kaka kisasa eza monene. To ba on a 3 exact production beaucoup monde na kisasa. Yo pe au voyage au ba mema yo bébé au matin avion. Ah ba bete la lora lisola kisasa. Donc monde na kisasa na 3 exact production. Ah au monde na kisasa 3 production exact TV. Ah la chaîne le monde a dit ça. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bana kisasa ba congolais bozali diaspora congolais to pesi bino motebele en to moni ma diaspora congolais ya solo ba Patrick Bokolomba na France wana le congolais de père et de mère wawa to moni ba congolais ya solo na kati ya Irlande wana papa na biso Guy Kalamabi aboma soldat na mama na biso Bijou Mabuta na kati ya Irlande wana ba congolais ya solo ba diaspora ya solo ya valeur ya honneur ya lokumu moni susu mama na biso Within Lukunga na Irlande wana ba congolaise moko ya malamu ya kimia ya kitoko vraiment on se respectaka to peso pe ba mbote mingi to peso su mbote ya mingi na congolais moko susu mettre to de tokine Thierry Chako Mokoko je te salue aussi et vraiment je te salue aussi et ba mbote mingi na bino nyonso bozo landa biso et nena lobaka toujours olingi babwaka yo olingi babwaka misala na yo babwaka famille na yo entreprise na yo produit na yo contacter biso et kosala biso bien makasi et kosala biso bien makasi donc biso tokobwaka yo tokosolola ndenge kaka ezalaka et comme il faut vraiment towana moi petit wenze moi petit marché au devenir marché pirate voilà le marché pirate et moi petit marché il y a Lemba Imbu
tomoni petit marché ya lemba yimbu. Voilà, maman baza koteka awa na lemba yimbu et bakoteka vraiment awa na lemba yimbu avenue de la paix vraiment awa na avenue de la paix awa tokomi na pont noir. Voilà, awa tokomi na pont noir na petit marché ya lemba yimbu. Voilà, tokomi na pont noir. La parole, tournons tous à la parole, c'est Jésus-Christ. Tout dévoté mon massé, et que mon connard l'oubli, tous on a Ah, tout le monde va tonga wenzi. Voilà, ok. Likanisa malamu. Voilà. Va tonga wenzi. Donc, va tonga petit wenzi. Voilà. Marché, va tonga marché. Voilà. Marché. Va petit le sait que va décager. Va mettre on a kuna tout. Ba yawa. Donc voilà. Ils ont marché va tonga. Ah, on a lemba yimbu et na pont noir. Voilà. La route de la paix. Merci beaucoup. Merci Naba Landinyoso. Merci na chers internautes. Église Kimbangiste. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. On les a espace église Kimbangiste. Voilà. Ah, toi, une église Kimbangiste. Église Kimbangiste. Voilà. Ah, toi, une église Kimbangiste. Donc, pont noir. Église Kimbangiste, on a petit wenze moko wana l'église Kimbangiste. Donc sur l'équipe pont noir, église Kimbangiste. Donc espace nyonso bozomona oyo ezali église Kimbangiste. Ezali espace ya bato Kimbangiste. Espace ya bana ba mama mwilu. Ba mama mwilu. Ba papa Kimbangu, to besimino ba mode ba mwilu nyonso. Bagimbangu nyonso epesino bambote bana mama mwilu nyonso bambote yenge ezola et vraiment bana papa Kimbangu et topesino bambote ebele ki mbote kiono vraiment ils ont continué toujours et voilà et porte ya munene entrée église Kimbangiste yango. Donc, l'église Kimbangiste ya lemba yimbu ya ngoyo. L'église Kimbangiste ya lemba yimbu ya ngoyo. L'église Kimbangiste ya lemba yimbu ya ngoyo. Donc, il y a la katiawa. Voilà. L'église Kimbangiste ya lemba yimbu ya ngoyo. Voilà. Katina donc. Donc, il y a justement là, pont noir. Bando matin, comme na pont noir. Omoni église Kimbangiste et tu découvres que wana ba tonga petit marché moko wana pour que ba longola ba mère baza wana basali marché pirate ba pesa bango sko marché original. Donc c'est ça. Merci toka toujours na route de la paix. Merci na équipe technique nyos. Merci na équipe technique nyos. Na zo bandela équipe technique nyos. Merci na bino tout. Ndenge tozo tambola na bino longo, ndenge tozo marcher na bino longo que soit à l'avenir, ndenge tozo tambola na bino longo et nzambe azo sunga biso, azo pambola biso même na Bible lobo salité okolia te. Ba bi moto akolia nde obena moto kina yene azwi lifuta. Donc c'est ça. Moto kolia nde bena moto kinae ndenge to ko sala boye saki papa gai kalama akanisi biso mabe eza motoki wawa ndenge to ko sala boye soki
Patrick Bokolombo. Soki Patrick Bokolombo aganisi biso obe mabe eza botoki motoki na biso ndenge tokozala boye soki mama Wivine Lukunga aganisi biso eza mabe eza motoki soki tokozala boye maître to de Tukine Chéri Chako Mokoko aganisi biso eza mabe te. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que Nalemba Yimbu, comme na troisième pont na biso, Nalemba Yimbu, pour l'équipe pont Lukaya, pour l'équipe pont Noir, et pour l'équipe église Kimbangiste, et tout comme Awa, na troisième pont na biso, Nalemba Yimbu. Masao Poni. Voilà. Bonjour. Voilà. Pour pont charge batterie, je ne sais pas ce qu'il y a en haut. Voilà. Bon, mais ma salut, ma bossani. Bon, bonjour maman. Oh, pont comment on dit? Pont Kuala. Voilà, c'est ça. Comment on dit Kimi Ngayangwa. Pont Kuala. Voilà. Tu as pont Lukaya, tu as pont Noir, église Kimbangiste, tu as pont Kuala. Et toujours na Lemba Yimbu. Toujours na Lemba Yimbu. Voilà. Lemba Yimbu. Toujours na Lemba Yimbu. Lemba Yimbu yango. D'accord. Ok. Merci beaucoup. Merci beaucoup, chers internautes. Merci Nabino Nyonso Bolanda Kibiso. Awa bipa yopte ko chike na émission na biso ya lelo auto tourner na commune ya Monga Fula na quartier Lemba Yimbu et avenue ciblée route principale avenue de la paix route de la paix et de awa to tamboli. Merci Nabino Nyonso, merci Nabino Tubotali biso, merci Nabino Tubolandi biso, bana poto nyonso, bana France, bana Belgique, bana Afrique du Sud, bana Kinshasa, Goma, Est, Bas Congo, bana Lubumbashi, Batoto Goma, partout bozali, to sengi bino merci et Akwala na bete gango déjà. Merci na bino Tubolandi biso et awande to ko succela émission na biso na pont Akwala. Merci na maître to de Tokine et Chéri Chako Mokoko. Merci na Patrick Bokolombo ya Bakolombo. Merci na papa na biso Gai Kalamabi. Et merci na maman na biso Bijou Mabuta. Merci na maman na biso Wivine Lukunga. Pourquoi pas à toi, maman Magui Ladona Gigistone. Et tokutani au prochain numéro. Ce qui nous a été tokomona na lisusu na édition Zalikoya. Bye.
soki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bapesa yo mbongo tokomisi beklise lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi ma contrai sans kutala nsima o yeso yo yesu zonga na yo oluka baboye ya yesu yaka na yo lipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso batoto boiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso batoto boiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela nolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye. Talabiso batoto ikotosa nzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. posanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo mase eveke moko na lobi tozonga na liloba
perfectionné makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye oya lipambole yesu yakanda yo vraimen koluka lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba